ngai Paul Kisolokele na gagné na ngai. Yangwana posa na ngai zalaki eh mama Mariana lo bana biso nanu ya solo na yebite soki na Canada to zali ler nini mama pesa nanu fungula bazu langa telephone to benga nanu mama Mariana ya message na yeka pamba papa Martorell lelo akati likambo boyoka ki eh azama yele munya akati likambo na maloba na lobi tokoki kokosa bino kasi biso na biso tokoki kokosa na ezali loba munene ekati pe makambo nyonso bebite wazana mayele asoso wazana matoi ayoka wazana motema tokoki kokosa bino kasi biso na biso tokoki kokosa na toyoki eh eza mwinto important do oyo akangami na position na ye atangai papa Paul nalobi a soki nalobi o soki yo papa alakisaki a loba te papa eza o te eza a na kombo ya tata ya mwana pe limosantu ya solo batata na bamama nayebi te merci nini na kopesa epai na bino nayebi te nakotya bino esika nini na nkata na mokongo obie wapi pona kukumi sabino na makamu nyonso bokosala kapona biso na bolingo bokolakisa kapona biso kasi namoni nazwa bino natia bino kaka na motema na ngai ezabo ete Kimbangi soye pamba te lelo na lobie oya ko ndimaka nzambe te oya ndimaka bapapa te azoko lexalere ya pamba na lingomba oyo pamba te
ba papa bazali ba tia nenge moso se zali bo ete ba tata na ba mama ba tata na ba mama na azana esengo moko ya kosakana te esengo na ngai po bino bozali est-ce que boko tika ngai Kimbangi soye ya solo batata na ba mama lelo na kolobana ngai mingi te lelo na kolobana ngai mingi te kasi na kozala na lelobo ya koloba terce affaire to kozala wa dia 18 yango ekozala anniversaire ya lingomba na biso wana Angola oyo leta andimaki lingomba na biso to bima na biso to sambela na biso depuis na 74 bongo na kozala na lelobo ya koloba na bino ba tata na ba mama kasi loko moko kaka na koloba lelo na kotuna bino motuna moko parce que numero ya batu nyonso bazali awa na bangi naza koyeba ete bamosusu batikali na baparokia baza kokengela baparokia na bango bamosusu ba maladi ba mususu makambu ya ndenge na ndenge me natali numero nyose koti le lwawa patata na ba mama na bangi na bangi yango na lobi réponse nangai réponse toi réponse ya batata nangai ezali bato nyonso bakotia yango réponse ya batata nangai soki mutatuni papa Paul musala na ye nini nakokanisa réponse ya bapapa ekozala botala nkango nyonso bayao ezabo ete batata na bamama nasali 6 ans ekati na bino na mabe na ngai boyebi na malamu na ngai pe boyebi kasi nalingi na sala test pona kulakisa soki na te ibino malamu nalingi na sala nano test soki bapa ebazali awa nalingi na sala test pona tala nano soki na te ibino malamu kimbangi soye nalingi na tuna bino papa Simon kimbangu kyangani yaya na ngai soki ayawa tokoyamba yobye tokoyamba yete Kimbangi soye yango wana teste na ngai nakotunelango na ndenge mosusu papa Simon kimbangu kyangani yaya na ngai aya obya yate Kimbangi soye donc batata na ngai esika bazali baza na bango musika te
Batata nangai. Batata nangai to batata na biso. Esika bango bazali. Bazali na bango musika te. Na bino bandimi. Na bakonzi ya leta. Na bakonzi ya mangomba mususu. Na bapaya. Bato nyoso bazali kolanda ka mobulu ezali na kati ya lingomba. Ngai Paul Kisolokele na ganye na ngai. Pona nina lobi boye nakola kisabino pona nina lobi boye batu bakotuna mbetu wizana batu bakotuna kasi papa aganye na ye. Yangwana na lobi, tosali test ete, eh? Tosali test. Kasi, test yangwe sil nante. Nakotuna susu. Nakotuna lisusu. Soki, na yebite. Batata na ba mama, akilo ke vo dizere mwintu importante. Na yebite ya solo makamu na solo bezo uta na motema na ngai. Na yebite soki bato bazali na shkala. Bazali na centre. Soki papa si mwa zwi mikro na misu na bango atuni. Bande batata na ba mama. Leki nanga papa Paul na Luanda lingi koya wayatu ayati. Kimbangi soye. Batata na ba mama ezana ngo sekrete toko kanga misute. Bango nyoso wakugaga ya wapi ya kusanini alongwa. Bako finga makambu ya ndenge na ndenge. Batata na ba mama lelo yo yangwana na lubina bino ezala na batata na ngai bazana bango musika tu nazo ku insiste ezala bino bandi ezala bakonzi ya leta ezala batu nyoso mokilio bazali kolanda biso na misu na bango a partir ya testo na sali sika na misu batu nyoso bazali awa. Duvida ezali lisusu te. Parce que elakisi te na tei bino malamu. Eza boyete batata na ba mama. Na lakisi bino likamu ya mabete. Batata na ba mama. Lelo. Bomoni esengwe zwingai
na yoki ba mizise ba beti misala ya nzoto to boyie nazoko simba nzoto talubito boy misala ya nzoto bamba te ezali na misala ya nzoto na misala ya molimo nini misala ya nzoto nini misala ya molimo misala molimo ezali mpasi te bolingo mibeko misala yango na misala ya molimo pamba te oyo alingi ndeko na ye ndenge ye moka komilingaka misala ya molimo oyo akosalisa ndeko na ye aza na mpasi oyo akosala ndeko na ye mabe te ayebike soki nasali ye mabe kosala na ndeko na yo oyo yo olingi te basala yo kosala na ndeko na yo te oyo yo olingi te basala yo soki ngai nasali ndeko na ngai mpasi akonyokwama ngai nakolinga te baniokola ngai ndengwa yango wana misala ya molimo ndeko aza na mpasi salisa ye na ntango ya bisengo bosepeli elongo na ntango ya mpasi koleli elongo ndenge maloba nalobaki na bino yenga elekaki na ntina ya bolingo batata na biso bazalaki nango misala ya nzoto nani mukonzi nani aleki bakopesa honer na nani misala ya nzoto na ntina na misala ya nzoto lingomba oyo ekomi bloke kasi batata na bamama tokosala makasi biso na bino totia maboko na biso na misala ya nzoto te toyokani e eh? Batata na bamama tokosala makasi pote totia maboko na biso na misala ya nzoto te tosala efort mpamba te bino bolobi 26 egala 1 natali batriko bakamizola 26 egala 1 wana molimo mpamba te ezali makambo mibale fundu na forma oyo bayebi portugais ya malamu eh? Na français fond na forme fundu i forma fundu ezali nini fond biso na batata na biso bazali banzambe na lobi yango na beti tolo pamba te makambo bango bazali kosalaka biso na bino tozali komona bango balobi na biso bana na ngai bana na biso soki bolingi koreussir na mosalo biso totikeli bino bokangana bozoyoka e batata na bamama bapesi formule papa mfumu alongo alobi na makambo nyonso oyo bino bozali nango mposa soki bosengi epai ya koko na bino le même jour apesi kasi fungula nango ezali nini bino nyonso mpo bozali elongo bosenga yango yango wana fond fundu otali donc biso tozali kotala te nani aza boye nani aza na grade boye nani aleki nani différence tozali nango na bato ya 3 égale 1 yango wana bango bazali kokumisa forma biso tozali kokumisa fundu bozolanda ye batata na bamama e mwintu importante kasi epai ya forma oyo makambo nyonso batikelaki na ye bawe mosusu baza na eloko te bahoner nyonso bopesa na ye wana forma ntango bamusicien na basurveillant bayaka kobeta honer awa rarara a biso totelemi fika formation forma ludi kikilu batata na bamameso forma
soki papa José ayawa ngai na zongi na keko vanda bomona kate banda tangwa na yemu takomiko kau kau ngada vandi na ngakuna leri yako silisa ko yamba to vandi bisombale soki yemu ka benginga yaka ko vanda wa na ko ndima po yemu kolomu ta benginga soki patini nga yokende na ko ndima po yemu kolomu ta tini nga eza pona likambo mususte kasi yemu ta ko zwa oner pamba teto yebi kezali kaka forme na forme wana biso to kwa provetare poto te ya bino bolingo soki papa martorela ya walelo azali leki na ngai tangu to kuyawa lokola ngana azali yaya na zui oner ye mutawuti voyage na zui na pesi ye maloba loba na bandini soki ngai pe mkolona na lembi na ngai na lobi ya apeti salaka kanyosu form so na yebite soki bozali kolanda batata na bamama e mwitu importante alo sikawa soki to pesi luzitu mingi na forma na yebite soki na zolo ba ngoma be na portugais so forma e isso mesmo, né? Porque é fundo e forma. É isso, né? Só que tu pensa luzito mingi na forma, mosala ya nzambe é kufi. Yango na bozo kabalubi. Misala ya nzoto to boyi. Forma wana il faut e refletir, e refléter, biso to lwaka na français, harmonia na biso bana ya papa Simon Kimbangu. Batekolo ya papa Simon Kimbangu, makila ya papa Simon Kimbangu. Est-ce que na batata na biso harmonia ezalaki tu ezalaki te? Toko mona, bango misatu makamu nenge moko. Soki batelemi, oya tieboi, mususu pa tieboi. Toko mona bango na mulongo, moko liboso. Leri bazo ya kona tribine. Toko mona bango neti ba mapasa. Papa nkulun tuli boso na de mars na ibino moboyebi pa mfuma mbanza zolanda na de mars ne boyebi e papa mfuma longo na sima kasi na forma papa mfuma longo chef spirituel representant legal kasi ba yaena eli boso ba yoka na kendengo tango ba kozwa maloba papa mfuma longo azui ba yoka na ki ba yoka na ki ba yokanaki pona biso peto la ki sa forma forma to yokanaki tolobi yaya iyo moto kotambusa bingomba iyo nde kulutu na biso nyonso to yokanaki to zalaki 24 mi baleka ka bazalaki te yokanaki yonde to tiena mutu ya lingomba biso baleki na yonde to zaliko landa yona sima badi juntu to yokani ale to tia mibeko to kotambula na ngo po mutu moko abosa na te to tie mibeko biso nyoso twatwa sinyati twatwa sinyati biso nyoso nenge papa wanani ayebisaki biso mokolwana ah papa zako alobeda ye ngana zalaki na ngana ndako papa zako alobia ngai to sito yokani na moni na ngati na nini ngana kosinye te me sinye kaka puisike biso nyonso to sinye botika nao na kanisa bakanisaki lobi na tongo tongo avato bima aye ye pasinye donc to yokani ye kutazwaki tangwa koreflektive biso nyonso to tiaki maboko bozolanda ye batata na bamama e mwitu importante e koza mas importante lelo oyo nasololi na bandeko na ngai na tongo bapesi nga permission balobi papa Paul tangela bana Angola topesi autorisation otangela bana Angola makambo oyo tokangaki bapesi nga autorisation comme ça
boyeba makambo yo tokangaki po ezali kobungisa bato mingi balobi tangela bango yango bapesi nga autorisation nakotangela bino yango soki tango ekoki boyoka makambo nini tokangaki comme ça banda lelo moto na moto ayeba soki likambo ekebo ye ezalaki ndenge nini soki ekebo ezalaki ndenge nini kasi tokokende kunanu kuna te batata na bamama bandeko na nga nyonso na mokili mobimba balali te surtout mama Marianne donc nakoki koloba mama Marianne fikoso mokadu asala crise na makambo azokoyoka oyo ezali kolekawa ntango atelefone ngai nakolela wana ngai mpe mawezwi ngai nabandi kolela kasi mpo na nini makila ya papa Simo Kimbangu ezali kolelaka mokili mobimba na ntango oyo biso tosengeli kozala na esengo yango wana posa na ngai ezalaki mama Marianne aloba na biso nanu ya solo nayebi te soki na Canada tozali ler nini mama apesa nanu fungula bazwilanga telefone tobenga nanu mama Marianne ya pamba te koki kozalela boye te kasi esengo na ngai ezali ete bana ngola bolakisi ngai ke nateyaki bino kitoko ya solo bana ngola bino bolongisi biso parce que na mayele ya bayini soki ezalaki na mayele ya bayini ndenge bato ya mokili bazali kokanisa nde ngai sika wana azali koloba na bino awa te kasi nzambe azalaka na mayele na ye mosusu yango wana bozalaka na kobanga mingi te toyokani ye bolingo ya nzambe kaka tosengaka butu moi papa tika bolingo na yo esalema soki bozali kosengela bongo ya solo batata na bamama oyo atie motema na ye epai ya nzambe na ye nzambe asalaka nini bozali bana mayele oyo akotiaka motema na ye epai ya nzambe na ye nzambe na ye asalaka nini ayokisaka ye soni te ebino botiaka motema na bino epai ya bapapa batata na ngai baza wapi kimbangiso ye batata na ngai baza wapi baza wapi yo bazali kakawa baza na bango mosika te bazali na bango mosika te bango bazali na bango mosika te maloba oyo ebimi epai na ngai te na monoko na ngai Paul te kasi na monoko na bango moko balobi bana na biso esika nyonso bino bozali biso misato mpe tozala yango nalobandi kotalaka ke bambutadiru kopusana mingi te parce que nayebi te place basi nazali kotalaka esika bango bazali donc batata na bamama malamu tozala na mayele toyokani litei munene leo napesi bino nayebi ke bozali bana mayele bozonga na ndako bokende kobalula yango forma na fundu bokende kobalula na francais fond na forme
forme oye mona na kana miswa batu kasi fo oyo nde nzambe ya talak te yokani eh nzambe ya lobi eh onzambi ke talanga eh ziziko Nzambi ke talanga ziziko Boyoki e batata na ba mama litei mobimba wana ya forma na fundu yangwana e loku ya kitoko biso batata na biso ba forme biso mingi pona fundu ba forme biso pona forme te matei na pesa kibino dumingwa wa na lakisa kibino Ndenge batata na biso bazalaki ko tratar biso, hein? Bazalaki ko former biso poto pesa lukumu na fundu. Uzako yoka hein batata na ba mama. Bazako benga na biso na bambeto poto mona teke toza bakonzi. Uzako comprendre. Bazoko kitsa biso na mesa bache ba mbuta. Po biso to mona teke toza bakonzi. Na yebite soki bozali ko landa batata na ba mama. Ba pesa ki privilege na fundu. Formate. Yango na biso peto lingi. 26 egala un bo pesi privilege lukumu na fundu. Po secret ya réussite ya lingomba oyo eza kuna na fundu. Sokito batu ya mabe bazaliko pusa biso poto wela kimukondi to wela forma. To neglige fundu. Tala lelo mbula mobimba. Unwanu. Mazi da uwanu, mbala suka na yoka kivuwa ya papa Simo ya yana ngai ezalaki na banza le 3 octobre, le 4 octobre 2012. No. Tosolo laki na ina Brazzaville. Tangwa zalaki na Brazzaville, tosolo laki. Wana na Dezembro. Na Dezembro 2012. Banda tangu wanatile lo na yoki susu atavua ya papa simu na telefonte nazaliko mekaka lobi li susu na mekaki tangu na mwoni ba mugulo ezaliko nini ezako ningi sa na telefone na kishasa na zuyete baboyi ko pesa ndenge ba mesani na telefone mama mari parce que ma mari pe bazoko yana ye na zui ma mari to sololi ba yebisie yaya e pa ibozali ko yasita so ezali penda malamu te posa na ngezali na sola na pasimo pa yebisa bandimio bazana skala na oyo to zali ona golf Lovana bawana baluka moena ngai to kuta na komsa to kanga makali to sangi sabandi mi poto yamba bino kitoko lobi ya Maria moni likansia ngo kitoko albia c'est vrai tika takene kuluka papa Simona yebisai na pesa e telephone bosolo arke na meki 4 fois na benga o azana re bon na suka ya Maria bina boto solo na ye alobi voyage wana ko ya ezali voyage ya lingomba te ezali voyage ya l'état donc andimite ke bandimi ba kuyamba ye donc tina moko bozwa ba disposition exacte alobi boyengana bi moto brigade voilà donc ba mama na ba tata pona ko la sabino ke nazo ko sala nyoso pona to sangana unidad ezala kembangiso ye Donc, batata na ba mama, mbula mobimba, na moni nanu ndeko na ngaite mas dunwanu. Ata moko te. Kasi, na luba na kanabango na telefone, todo zudia. Tango tozali, kameme prosimo, mena mona kabango li suste. Esengo na ngai zali na mona bandeko na ngai na zali na posa ya kokanga manangola te kasi
Tesengu ya bandimi nyoso oyo bakopesa kafundu respect bango posana bango ete ba papa na biso nyoso bakangana bakoma eloko moko yango na posana bino te otali donc à partir ya tango wana soki papa si moi yawa esengu kozalawa esengu munene kozalawa kasi makelele andenge na ndenge ah papa pola préparer batu soki passi moye comme ça basala ye mabe abongisi na porte kuna makambo ebeleza kuna abongisi comme ça so passi moye kote awa okale misala ya nzoto tobo nyoso wana po papa si moye banga ngai akima ngai tokutana te bozoko yoka eba tata na ba mama omoni. Donc, bayini bazali ko sala nyoso pona batia libulu kati na biso. Soki biso tozali distance ale bango na kati wana ale. Bazali ko binaka. Yango wana tozali ko sambela. Biso batu tozali ko sambela. Mabonde lia batu nyoso na koyoka kawa ezali ya revolte. Nzambe pona nino zali ko tika bana na yo tango mulaibo ye. Mokolo wana na leli na telefone. Mondimi moko abengi ngai. Mokili mobimba bazali ko benga ngai batata na ba mama. Amerika, Europe, Afrika. Mokili mobimba. Bazali preokupado. Papa Polo za kuna ndenge nini? Uza kuna ndenge nini? Bazo yela yebele nzambi mwana. Bazo po banga te nzambe mama na batu batondia bakamyo bazukumata bazuyelo kuna batu nyoso baza preocupado kasi moko na zui telefone moko strange ta allo nani wana papa Paul ngana biengai yo penza papa Paul ngana bingai mala mokabani papa pona nini buzo sala biso boye na yebi ete donc le fait tant nous sommes dans le bali kamwana maya miso etondi ngai neti si ko maya miso etondi ngai pona nini buzo sala biso boye papa pona nini. Donc, vous en associez à Mili, mon abisoté. Papa. Papa, n'a pas maman. Est-ce qu'il y a une église qui est mbangiste? Qui est némi à Boyi? Koyi nana ya Boyi, y a une église qui est mbangiste, papa, n'a pas maman. Kasi toko benga nanu mama Mariani toki tsae motema. To yoki tsae nanu mungongo ya bana ngola tangu boko ganga bino ba journaliste bino watu beti kwa mama bako atasyo. Fubo luka sistemi moko telefono yelu baka direct uko tsaka fish na banda sistema fish zali. Fubo luka sistemi moko pona e transmita direct na ba na bafu. Para la mamá de un tipo y a un cambio de la actitud.
Tanangola, Boyok Sabsosonite. Message na yeka pambate, na yebike azalina posa ya kolobate. Soka continue peut-être à kolela. Message ne ya tous les jours azali kolobakanangai, lobana banangola, babosa na pasi na bangote. Babosa na pasi na bangote. Pakota na makamu ya mabeti. Donc ba tata na ba mama, toko benga lisusu ba papa na mokoto, to rasire bangwa, hein? Na kanisa soki bako ndao papa sana bango baliyo yoga meza ngo ya yo Yeah.